Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà, salut. Salut la grande famille. Bah bonjour, bah bonsoir. Et si qu'elles ont mené nous partout dans le monde, j'espère que non, la grande famille, vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu, n'allons toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, Bokota. Bokota to solo la Bokota boto solo la famille Bota. Shalom Nabino nyonso, shalom, namoni bapel Nabino, voilà quoi. Je suis maintenant dans mon assiette, ok? Yeah, makamango kindaka, bon pour une fois, hein? Ce qui est aisé bino bolimbisa, voilà. Yeah, il fallait qu'à salango pour na zaper na kimia, voilà. Famille Libota, je crois, tout à l'heure que film na biso na baï que non na ko bavarder sur ça. Bon moni titre na biso. Na photo ya miniature. Wana eza Kapache. Na Poutine, eza qui jour anniversaire ya Aïda. Je crois la vidéo est tambolaki. Mais ebimi que non. Quand ndenge Kapache azaki pembeni ya Poutine et comme que non à trahir ceux qui Malika to ebi que non yena Malika ba sololaka. Alors naoya to que non na film na biso quand ndenge zalaka lobi total qui 12e épisode le 13e fort possible que ici la lelo fort possible parce que affiche déjà il y a film na biso ya sika o to banda kotala ebimi déjà na leçon morale quoi na kati ya leçon morale wana to moni ba terre o bazana affiche to moni pe papa Ilombe oyo dernièrement ezalaki abebani na papa na abebani na papa bandeko donc batu bazala kaka wana na mitema na milimo ya koloba keno batu babebana non la sorcellerie c'est quelque chose hein. Tomoni na titre, tomoni leçon morale, tomoni grâce Luzolo Aza, Papa Ilombe Aza, Vini Aza, la milliardaire Nabiso Davina Aza, Daeli Aza, Poutine Aza, na Mama Étoile Nabiso qu'on aime beaucoup na fiche. Papa Ilombe pe Azana filmé où il y a leçon morale. Vous vous rappelez dans un moment où il y a mariage à Popine hein? Et comment qui non on a besoin écoute na ba famille Libota mususu bomema na kana mpepe wana. Ma BBC ni nyango eso le kalisusu entre Poutine na Papa Ilombe. Ba bebana bandeko. Ce qu'on a filmé na biso autokota la semaine prochaine. Leçon morale papa Ilombe na biso aza. Et on a le toujours bino bandeko bozala kana kimia. Réseaux sociaux za monde moko ya lokuta. Réseaux sociaux za monde moko ya injustice. Réseaux sociaux za monde moko o diable nda a geraka yango. Bozo ebate. Bozo eba. 2-3 maman ba benga maman BBC ya ba toyoki kuna ke no bebe nani Poutine a beba na papa est-ce que Poutine a vraiment na temps ko beba na papa Ilombe son père. Oh bah vanda ki mesa mon côté papa Ilombe vanda ki kaka nani avanda ki na Irsil bino bongo
Donc molimo moko eza sur les réseaux sociaux bamona Poutine na mutu te bamona Poutine avandi ata aza pembeni ya mutu ata avandi kaka peut-être aza na téléphone o abeti 12. Donc batu baza wana kaka près ya Poutine abebana na batu baza kaka wana près ya campagne ya déstabilisation. Biso pe tobi to botika te bandeko obino pe botika la peut-être na qu'est-ce que c'est akoloba Poutine a bébana na papa Elombe wana azana Bellevue télévision semaine prochaine to otale déjà na film na biso ya leçon morale. C'est-à-dire que non, serrez vos ceintures. Alors, film na biso to otala na Bellevue télévision na titre ya My Brother. Bandeko My Brother lobby c'était grave, ya grave. Maman BBC Tegra mwana papa Blaise nga lobi papa Blaise a côté li wapi nga nazaki no nanzela na outa na nga cheche papa Blaise a côté li wapi a côté li na porte nini na fenêtre nini nzoka zaki nde mobali ya nani ya docteur oizana ni Melina c'est-à-dire que no Poutine a bomba ki biso bato na film tozaki kutu to sto bosani ke no to mona ki bango déjà na présentation. Tellement film qui premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième épisode, huitième, neuvième épisode. Nous avons fait la mise au moi. Poutine. Vraiment, la tableau paye à Melina. Na Melina, na Marina là-bas. Non. Qui professionnalisme même quoi bima qui wana non et to ebi déjà que non Marina là-bas déjà ça kanaye déjà infirmier azakor aza bobenga bango na nini corps médical azakor médical et au monde ya penza a pesi conseil bambote na ngai na papa bienvenu motema maman MG na Montréal bambote na yango wana. Maman mami motema papa biba na France. Boza ebele maman Blandine, boza vraiment ebele maman Angèle, boza ebele. Alors bonjour na bino ba meilleur V déjà et voilà. Alors film na biso tozo chiter lelo. C'est-à-dire que non il y a kozwa lokola conseil na kati ya film wana. Malgré epesi passe net na place ya Tegra tangu nani Karine Yamado akoti isusu bandeko sans vous mentir na lekisa ki nazo ki remonte na lekisi place wana tellement muteme esuka ngai Tegra oyo nazo ebate injection nini o Poutine atindi kaka mwana na po façon mwana na memi biso na filme oyo atoza na mutema ya ndeni nokoyokela ka mwana na mawa tala siko position ya ifandeli avant na mupanzi douleur asemisi ta camarade ne Miss Kalunga aye nazo monopale non naza bien koto loketo ça les passe koto il faut avant na mupanzi donc au mari sa baby signos Tegra félicitations mwana Bon, bana o Poutine azo formé. Ok non, partout bako kendaka. Baoza na Bellevue na kati na bango. Donc bango ne baza ba Bellevue à lobby. Wana Poutine a dit que non yo siko na kiti. O vanda te que non o vandi que non normal. Yo ngai kaka na kiti wana que non douleur eleki. Ah non. C'est grave. Alors, la grande famille. Quand on est dans le film à Poutine, le témoignage est zangaté. Le film à Poutine, il y a quoi interpeller. Le film à Poutine, il y a une révélation. Le film à Poutine, c'est-à-dire que, non. Melina aussi, c'est une femme au Tokyo félicité. Parce que moi, c'est mon sort, c'est incompréhension, hein. Tiens, pas Blaise, elle vient zober Aziza. Mais à la fin de compte, tu comprends qui kaka. Et ça fait message na basi o bazala ba incompréhension na bakaya bongo sikoyo Karine Yamado bazou ebele ana komi nango.
tozela sikoyo papa Blaise akosala nini biso nyonso tokodongola biso lelo na 13e épisode tokotala ekosukela bango ndenge nini nani papa Turbo akolimbisa Poutine nani papa Serge pasteur ndenge akendaki kointervenir kuna afongoli bible nanu mpona kolendisa bato pasteur akenda bango de midi à 14h parce que ezaka na ka wana ezaka nzambe po papa Serge se retrouver na boloko te pasteur ameni bango nanu de midi à 14h apesa verset boye mabe akende nango boye mabe na kokotela ngo ndenge nini azaka kana ndako oyo azaka kana ndako nani tamusu Turbo pa kanisaki peut-être que non ndeko na ye wana nani leki na ye Gesho papa Serge attendons voir et c'est là qui m'a belle obito zela lelo ekozala ndenge nini sort na bango lokola témoignage ngana loba toujours que non ba film à belle vie eza témoignage ba film à belle vie eza ba film oyo mutu nyonso azalaka na part na ye olimbisa m'appelle ezokota ba mama na ngai eleki déjà ko pardon il y a rien. Non, ça déjà bien. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Voilà. Alors, quand on est dans Koloba, après ba film à belle vie, ba témoignage ezonge la kabiso. Pona musala belle vie, ba témoignage yaka. Makambo ebele yaka. Bozolanda. Je crois na tchela kibino au moins deux personnes, Deux personnes, je crois, na kibino ya ba témoignage. Pour ba filmer oh belle vie a komela kabiso. Ata ba tumususu ba kondima ngote ba koloba keno eza ba interprétation. Mais non. Non, eza ne loko bo koloba keno eza interprétation. Ce qui tolobi siko na minute otoza na film na biso moko total na 2023. Na 2023, il y a ma belle-mère na Belle Vie Télévision. Ma belle-mère, Maman Moseka, abaneko aosuba na sani. Donc alambaka na masuba na ye. Donc tant biloko alambaka atiaka masuba na kati ya biloko. Ma belle-mère bokende botala ngo bobeta ngo na Belle Vie Télévision bomona. Parce que après tout le monde va osuber la patte. To beza copie colette to lo apeza interprétation te. Mais non. To solo là. Yango bolinga ko attaque, bolinga ko tumbola ba tout ce ba vandi bazo se respecter peut-être na ndenge ba osa ba sortie médiatique. Il y a personne à quoi intimider mutu. La grande famille, beau aimer, beau partager, focus toujours. Focus. Film na biso auto 6 à lelo na ya My Brother. Bon, je sais pas trop mais ndenge na moneli, lelo peut-être Tokyo 6 sango My Brother. Tola nana nous témoignage mususu eyeli mama BBC ngai petala makambo yo belle vie oyo film oyo bolanda tolanda na bino mama BBC ba film ya belle vie oh non vraiment nzambe azokosalela ye penza makasi film oyo tozotala. Donc, on a confirmé que vraiment, bana oyo bazali ke pa mama na bango ba viola ki bango. Pa mama wana basepelaka na bana wana te. Textuellement neti cousine na ngai tofandi esika moko. Ba viola ye à l'âge ya moins de 15 ans. Bolanda, c'était moins de 15 ans. Ba violé à se retrouver na zem. Ba parents ba moniki vraiment c'est moi na mukeya boy vraiment mais quand même zem ekolaki abombi zemiti 9 mois ayekobota. Mais cousine nga wana azwa kaka charge ya 9 mois oya ya zemi les restes donc ya kipa mwana wana te. Lokola azalaki nanu mwana muke
donc avant da ikaka inane ale après ça azongi classe mais alongwe na interna wana azalaki bakikoti ba akena interna mususu catholique et kuna vanda ika koti classe ayekoli ya silisipe ale ayena Kinshasa ngale wana nazana Kinshasa na boti deja bana mibale ela yena Kinshasa akikutanga na mama Mobutu kutira donc afunguli pe atelier naye donc vraiment bandaki kotonga pensa donc musala mais akipa mwana wana te atake kutinda mwa quelque chose kuna pa mama pona mwana wana jamais ti avandi na Kinshasa kuna ale ayikuzwa mubali pe azalaki professeur na école catholique donc azalaki bien to yebi biso nyonso famille ke azana ndako alibala mais abala ki était ale ye aboti me bad mutu te ayeba ke yase aboti alobate ke se abota mombali wana kini Luanda ki kobala na ye donc abosa ni mwana wana azongi lisusu papa parent na mwana na ye azotonga na ye ti mobali mususu aye pensa na voie normale aye kobala ye mwana mobali wana deja bien alobate siko papa na bango abeli bana nyonso balobi ke en tout cas papa ya na Kinshasa ya kozwa traitement ayikola ye na Kinshasa ya kozwa traitement alisiko place mwana mama place mama akotika mwana esate ayena mwana wana mais akomi moi garçon peut-être akoma ki côté ya ba 13 14 à 15 ans siko aye kuzina nga wana zana ndako alibalaza asi donc mobali na ye azalaki ko gérer ba chambre froide ya noko na ye donc azalaki penza vraiment moi ba possibilité mais mwana wana ye wana azalaki dako kende nanda kuona te apesa ba instruction ke mwana wana kokiko ya nanda kuti nanda kuna ite mwana wana bado kende te donc suku mwana wana zobeta lisolo akuloba kombo ya mama na ite yebe ayaki ko yeba ke mama na ye me alinga ka yete ay ko yeba le azokola mama koko na yebisa keke mama na yo oyo mama na donc lisulu wana ye mwana na biso wana ayeba keke mama na ye me mama alinga ki mwana wana te biso nuso mituna me puna nini azolinga mwana wana te tozo komituna me pourquoi mwana mobali na yo el boso mwana mobali vraiment alinga te mama BBC alinga mwana wana te je t'assure mwana wana ozokende po ayaki siko na Kinshasa koko na ye koko aye na mwana wana po akotika mwana wapi aye ko salisa mobali na ye akotaki na mama yemo mais vraiment je t'assure akakena nanda kuona te affection ezate alibana wana yeko bota sikoyo après ye bana wana yeko bota bayeba kiyete bayebi tike wana ya na bisoba ayeba ba mona yepete mona kayete donc to limito tinda mwana wana ki akeli kozwa quelque chose kuna na matete pa ya mama na ye ako kindete yepe mama pesa ba instruction ako teli kolo awate fema biso nyuso zobane donc ikaka siku na yoko fungwa ngana yoko kuyeba ke urke bana wana balinga ba mama wana balinga bana ngote mais grâce ye ayeba kiteme mwana na biso wana mwana kusina ayeba kike oyo mama na ye ti bana wana ba na Afrique du Sud po mobali abala ki ya Chabien bake Lubumbashi pe boti mwana moko kuna ale bakiti na Afrique du Sud bafani na Afrique du Sud ti nde makambo yake kwe akufa kina accident ya voiture mobali wana après mobali wana siku yake koyeba ke mobali mwasi na ye azana mwana ya mukolo bana bato bayebisaki
cousine kaka bana noko donc bazomona neti jalousie moi kasi apota te na kinsweki asana mwana liboso ya mukolo ayaki koyeba me abana ko kipete po balinga na ke ya makasi donc na isiko kana ye koyeba ke okay bana wana ba mama na bango balinga bango te vraiment ekoyaka na famille na biso mwana cousine na ngai aboya donc affection ezate akufa donc ye mwana wana aloba abenga kaka mama na ede koko na ye papa koko na ye ya mobali donc alobaka na ye ko alobaka lisolo ya mama wana te ata siko alobi lisolo ya bi alobaka te akosolaka te affection ezalaki te donc soki sikoyo koko na ya mobali na koko na ya mwasi bakufaki donc alela kaka bakoko papa na ye na mama na ye ni bango wana donc vraiment natali film oyo ngabi biso tobaloko okanisa soki likambo nini kaka ina oke ezalaka kaka bongo bamama oyo babota bana baviola bango balingaka bana wana te eza ya solo na confirme yango mpo emonana na kati ya famille na biso mwana cousine nanga alinga mwana wata ti aye kokufa ye Afrique du Sud asalaka ta eloko te kuna abandaki kosala na Afrique du Sud me atinda ta chemise moko te pa mwana wana donc mwana wana akoma kaka mwana papa lele papa papa ya na ye le bakoko wana bakufi ale bato famille bazwi relève siko akola abota akoma na bana mibale me kombe mama na ye alobaka ngo te na monoko na ye alinga ye te donc vraiment belle vie Nzambe azala na ye ata bato bazobundisa ye na ndenge me bakolunga te. Ok, merci beaucoup mama BBC yango na solo na bana na bengele yo na yebisa yo. Je crois la grande famille Bolandi bandeko Bolandi bino moko tozwa pe ba témoignage na sima film o tozotala ezo révolté pe ba famille mususu o baleka na ba étape wana bato ba comprendre ka te na expliquer ki bino ke non soki bokoti pe botali documentaire o ezoleka na este ya basi o ba viola bango bana o ba viola bango bazwa bazemi babota bana wana balingaka bana wana te parce que ezalaka déjà kobota mwana il faut ezala déjà affection ezalaka bolingo ya deux personnes lorsque boza déjà bosangani bolingo na bino nde epesaka fruit wana ya mwana aye automatiquement bokolinga mwana wana Sko yo ke kosangana na mutu moko oya forcer oya ko forcer il y a pas d'amour ya ko forcer ya ko fodo a traumatiser mutu na yo pona loba toujours que non eloko wana ezalaka mutu il faut ezala bien yango ba ne belé baza ba victime ya ba mama na bango baboya bango po bazwa zemi na viol bana na baza ba victime bana na bazé belé ya ebelé alors c'est un message oh kutu mama abiso oh ya lobi awawa ye kutu mwana yebaki na ye mwana yebaki ke no o aza mama na ngai mais mama na bana ko linga ete siko azaki plus close na banani na bakoko na ye ke mama po mama bana ko linga ete mama petango akendaki kobala ayebisaki pe mobali wana te ke no abota mwana wana ka ndenge ezalaka de bouche à l'oreille bato ba quartier oyo bato ba songi balingaka kokota na mabala bato na ba via bato et voilà bokolo ba keno eza interprétation parce que oki ozala pe boy film boy ka ne mama boy pe film eza film oki poza na histoire na yo opesi penza boy pa ba travailler ngo pe ba jouer batali conseil kozani na kacha film o parce que tant boyaka bolo ba ka ba interprétation nga elekela nga makasi. Bon, et ça juste cas jalousie, et ça cas juste jalousie. Attendons voir les lots. 13e épisode. Bah sort na bango nyon se kozala ndenge nini. Mais na yebi ke non na teaser. Dis-moi benani Poutine a zongi saki moté. Ma tomona ki na teaser. Yé na grâce Luzolo.
mwana na ye et grâce à memeli pe sac totala nini lekaki wana po Belleville azongisa motema o peut-être ekosunga pe ba mama misusu oyo baleka na ka ya nani ya Poutine ya kino baleka na viol babota me bana na pe balinga bango te tokotala nini esungisi ko Belleville keno lelo azala peut-être na grâce pembeni na ye considération ezala et voilà alors conseil wana ou encore eloko tokomona lelo na 13e épisode tokoya pe kolobela yango po to lancer mais ça to betela yango PCT ya ba mama wana pe ba viola bango bazwa bazemi babota basundola bana bia balingaka bana na te balinga ko sentir bana wana te bazongisa mitema parce que bana wana baza ba innocent lorsque pe nzambe a permettra ki nzambe ye moko ayeba ki pour ceux qui nzambe pe alinga te peut-être zemi pe lingo kota te. Alors il y a toujours un message na ba innocent ya bana na nyonso oyo ba parents ba maman bazwa ba maman bazaki victimisé na nani na viol. Il y a encore un message pour na maman ozongisa obande la vie na yo pesa mwana na bolingo kanengo batela ki nefu mwana libumu et voilà et c'est fort hein les amakasi hein zuize mi mutu moko boya violé yo batelize mi na nefu moi et puis yo botié ah c'est fort hein les traumatisme moko ya makasi hein to condamné kaka te bandeko parce que comme linde bato mususu bango nde bayebi ba sibir bayebi eloko bayoka. Alors ezaka passe ya biso ba mususu to akoloba bona nini Belleville na yo mwana ya salie nini siko yo kopesa ye raison ah basi aboyo ba violaka bango so ba boti bazala bongo balinga bana wana te. Vous comprendrez la grande famille voilà na kangi siko non parenthèse à filmer na biso to kota siko na lisolo na mimela kibino. Bandeko, je crois biso nyonso tomona qui c'était la semaine passée je crois vendredi oui. Anniversaire ya Ada après Poutine kokinde kozwa trophée na ye ya excellence nanga pe songi ndenge nazo loba likambo ngo ya ba trophée oyo bakozanga ko attaquer nga ndeni mususu ngati mususu nga nasila makatin façon na obetela ngo c'était il faut ka balukanga pour façon na beteli des trophées oyo penza oh non ngayo nzambe senya sunga ko nzambe sunga mungwa onga na obakisa ba épices belé boya koloba keno bomi bengi ba pomba bomi bengi ba soi-disant bomi bengi ba nani bomi bengi anezo si la trophée zate muto boko benga keno abebisi théâtre nda kozwa ba trophée ah nzambe nanga munoko elingi bomisaka Seigneur Jésus-Christ na oloba ka vérité hein non le balanga ka vérité trophée pesa melika la ba fin de l'année bo de trophée ko itata nini kuna oh meilleur nani scénariste ya Afrique soki centrale Poutine nini lisusu kuna oh excellence dans le domaine cinématographique en RDC Poutine siko yo bebisaka théâtre siko ba trophée ozu yango nde nini Poutine yo pe isusu biso toyebi keno yo muto yo bebisa théâtre biso toyebi boye c'est-à-dire que toyebi ke ka keno négativité na ngambu na yo siko o remporter ba des trophées boye neni ka na ba fin de l'année boye donc to kanga penza to zo clôturer ba 2024 na des trophées babite mère oyo tokende ko intimider ya intimidation na bino pe mabe intimidation na bino pe mabe ba finga ta bino tokoyoka keno ya finga ki ya preveza te keno mera finga ki ngana finga ki preveza te ya obisa biso ka sata ba prévu comme ça to silama kaba mungwa to chaka na ba promotion ba film ya Poutine mais biso super ba problème oh 2024 tu as remporté des trophées c'est-à-dire que non trophée na maboko ya Poutine to clôturer 2024 tozota la siko 2025 ozandeni na minute Poutine il faut ça la bilan il y a 2024 ni ne simba quitté pour 2025 et se répéter c'est ça
eza likambo ya bilan eza likambo ya bilan eloko ya liboso kutu na koloba na bilan ya Poutine déjà eloko ya liboso eza nanu silence des morts et continue toujours kaki paka kokolo tokende yango esu na 2024 koto bo fingi koto bo lobby koto bo sali boye koto boye bo dénigrer koto bo lobby boye ba film ezokota mama BBC pe kuna na promotion toujours mungwa épice nyonso dessert lisusu ekozanga esute donc bodame peza babord kuna na Bellevue télévision dessert boye koto epa mama BBC ekebongo botikanga na sa musala ti je suis pour Bellevue na sa free na free eza nza mutu moko te obengaka yo fingi Poutine yo boye ochanga l'aise pado la grande famille boye me bo partager bomoni sikoyo video wana Kapash azana Poutine ce qui fait très mal eza ya koloba kenon Ye moko nanu nani c'est qui la fille ici la dame nani Malika na be mission na ye moko bande koloba keno campagne ya déstabilisation. Bomoni dans la vie tolinga ko déclarer loko eza ya bien te na munoko parce que loko ozo déclarer ya mabe na munoko keba ekoki ko zongise ekoki ko zongela yo. Omoni oto bimisaka na munoko ya mabe. Yo peut-être okyo lobozo kanela muto ozo lingela muto lobi campagne ya déstabilisation mais ce qui totali avant da penza zo loba keno campagne ya déstabilisation mais bota la retour o aye ko zo des semaines oyo. Bota la retour aye ko zo ye azalaki na osala campagne ya déstabilisation mais déstabilisation na ekoteli nde na ngambu na ye na foyer na ye. Bo comprendre bo timba oza na foyer na oza na mobali na oza na bana na yo oza na famille na yo mais ozo linga ko déstabiliser couple moko boye ozo linga ko déstabiliser vie ya bato moko boye okomi pe na déstabilisation ngo pété mais ezongeli yo bomoni te ke no yenda akoma ki déstabiliser pona nini pona ba déclaration na yo aza envisager ko déstabiliser bato moko boye. Retour à l'expéditeur. Bota nenga matina miniature na mobali ne ba matina miniature komi ya ko sambwa mariage yo soki surprise ba cotisation e bima ki obandi ko bima pona ko ya ko loba kenon na ozongisa mbongo na parquet ndaza boye asenga kanga mbo ozo bosa na kenon yo moko bima pona ko ya ko loba kenon campagne de déstabilisation bosa ki na bula ko déstabiliser bo moni siko retour nzambe nenga abalusi likamwango oyo ba ko ya ko vendre pendant 40 minutes ya ko loba kenon campagne de déstabilisation bozo se rappeler ce que botala eloko ebetiye na suka na ngwa eko senga ba mama balandaka ngai bolimbisa e mataki kitaki ngana yaki boyebo bomoni siko o na yeka na révéler bino parce que Malika bimaki azoloba keno campagne de déstabilisation mais botala ndenge libala ne bouger bota la libala ne bouger aye kokoma keno mon nani ce qui est un homme responsable et c'est un homme te comme un homme responsable on comprend mbala mo keno akomi kaka mon homme il faut respecter ma fille à YouTube il faut respecter mon homme ozo comprendre keno asa zo qui déjà ba déstabilisation ça lui déjà ba problème na foyer akomi keno j'ai un mari j'ai un homme une homme obima ki pona ko ya koloba keno o déstabiliser bato. Mais bota siko ndenge retour ekwelié. Ce que ça moi c'est maele à comprendre eloko ngala lolwa na révéler kaka parce que ya bima ki akoloba ke nozo ça la campagne de déstabilisation biso nyoso to yebi la grande famille. Ben mission Malika dernièrement ça kaka campagne de déstabilisation to ça na campagne de déstabilisation na minito a déstabiliser na so ki yemo kote na couple na ye et comme ko bele la batu ke no bo respecter mobali na ngabino ba fia YouTube parce que mobali na nga tala ki mabe na nga ite nyonso na sala papa vous comprendre. Bonso comprendre. Et loko yo lingaki ko sala batu retour à l'expéditeur ezongeli yo moko na couple na yo. Okomi kaka mobali na nganda la sakanga français mon nom inome oh le baba bilo moko boye ezanga mutu ezanga makolo oh boye obima ki pona ko loboko kezongisa mongo na parquet et si sundenge nini to monite to zela
ba epe ba biso ke no pona ozongisa mbongo na parquet yaka kaka na ba note wana ba mbongo kaka o wana ba pesa kayo ou encore bandela surprise yango na yebisa bino nga mama bebe setangu na yaka na lobaka vérité na révéla kabino babiloko mususu soki oza muto amayele mama bebe sa lobi eloko solo la dame abimaki awa mpona koloba keno campagne ya déstabilisation bokota na chaîne na ye bomona tina se bomona kaka campagne ya déstabilisation donc de minute oyo penza toza na campagne ya déstabilisation siko nani nde libala ne linga osila nani nde libala ne linga osila soki olobi ozonga otala bien omona keno eza oyo bulu ya lingaki ayaki nango mpona kodéstabiliser bato retour à l'expéditeur eyende sikoyo ezongeli yo sikoyo elingi déstabiliser sikoyo vi na yo okomi borespecte bino bafi ya youtube borespecte mobali na nga ntango obandaki koya mpo odéstabiliser banini ya bato tu ne savais pas que non tu as un mari avec toi que non boye bato bakorespecte to bakorespecte te toyebi déjà ye asololaka déjà bien na Kapache aza netre Kapache elle est pour tout le monde akoma koteka ne ba robe na ye voilà total ka ba robe ne kitoko et voilà Poutine asoma ka ba robe naza kutu na vidéo moko na chaka awa Poutine auta ko soma robe kuna donc vidéo oyo ka ne bakutana ki kuna epesa ki batu mususu mutema mabe so disant que non Kapache asali nini à trahir Malika parce que ba sala ka ba émission mingi pe na Malika ba Kapache baza ba fille moko boy obiso pe totala bango ava to fongola ba chaîne bazalaka na ba polémique bazalaka na ba polémique bazalaki na ba guerre bazalaki boy au fur et à mesure bazokola azobongisa musala na ye aujourd'hui akomi na ye bien aye ko comprendre que non je dois pas être pour na mutu moko il faut nazala naître et surtout que aoteka biloko yo muto osala business ozoteka kolinga te ozana parti pris zala naître au milieu du village pour ngambo koto baya ko sombo ngambo koto pe baya ko sombo tango to koloba to loba bo bike no mama BBC wana boye c'est ça lokola Olga Kabelo to betaka to tutaka abordir yo ozoteka ba kabelo ozoteka ba kabelo zala au milieu du village koto ba sombo mais otingami na mutu moko table za yo ozui kuna na kini ils ont sengoté, ils ont passé, mais ça doit t'interpeller à Koloba que non. Pourquoi tout ça? Il faut interpeller. Mon kilo bandego, mon kilo. Et comme il que non, Kapache a salinini, Kapache a trahir Malika. Du fait que non, azaki pembeni a belle vie et voilà, yazana rando. Yazana rando nanani na belle vie et voilà. Alors Kapache pe sali kito côté a sepeli nangote. Skoto landa message à Kapache. Na bato nyonso ba olanda ngai nalinga bino vraiment mingi continue ko s'abonner na moni ba abonnement na bino eza vraiment accéléré et ça dans la vidéo monsieur Koti et puis c'est va vite maintenant on est après 2 jours 3 jours Caleb au moins on a vimbi et ça va bien merci à mon réalisateur Caleb aux gens le beau quoi bien les tout le bas en passant ma robe déjà disponible au bala on sait que le fatir à libala au latino simple et ça le bien aux gens maman a bino pesa ke ba cadeau ti ndeti aida et on nyo so so mela mama belle vie Kandi et on nyo so so baba pour un tournage ngala zara ni abakouk ni famille Libota je suis pour tout le monde donc tant on komela nga ba na mino ko wana pour que tout na sila pour na belle vie na zara pour na mututi même merci péchanga na zara pour na batutu ngala zara sans couleur kane na zara pour faire pour faire normal donc le bloc on koma wana biso na ba to sali molongo moko de neni na koma simba saki ya mutu impossible en passant na za pour na batinyoso ba sous ma robe nanga eza vraiment disponible merci na ba oyo balanda nga en tout cas ba maman nyonso no singa tous à la bomoto ba maman bomoto ici vraiment en tout cas non ta depuis un temps biso ba maman to na bomoto te ezala o wapi ezala on peut faire na kuta maman mboka je te jure qui a capitale à Kinshasa et Europe qui a partout. Pour maman, on a zata na mboka, azata na respect ya yé moko.
Et le respect de l'autre. Parce que tous arabes, vraiment, la mine n'a respect la biso moko. Comme papa, baba, et biso, comme on le mingi. Oh, mais bah, vraiment, bah, bah, c'est pas mingi. Omona mutu abengi yo azwa take yo zoloba babiloko moko boye o sentir que non mutu ango azoloba o sentir que non zoka pe que non o aza mama mukolo o aza grande dame o aza penza yaya ya koloba que non akoki kosa babiloko te sko boyoki ninga lobi naza ni ya bakuk ni famille libota je suis naître naza pona bango nyonso nde likambo pe Karina loba que non alinga na nga belle vie parce que aza naître. Pour ceux qui belle vie, ayeba qui déjà que non na solakana sila na sola apena irsil. Peut-être alinga aux apena ba comportement moko boye voilà. Ce que ya garda bandi na ya relation o ayebi que non to kutana na Karine boye to suki wana aza kuna te akotala te que non Karine solola kapena belle asola pena irsil asola kapena sila yaza na ba comportement moko. Non, ba comportement moko ya mabe. Lolenge oya yebeli sila okiko sala ngo toloba ka vérité. So toloba vérité te bolingi bokanisa biso munoko na vérité. Non. Yango na comité zobeba, comité batu belé baza ya kobunga. Je dis merci à mon Dieu parce que tozo rapé ba retour mutu buso bi ma BBC. Non, nga na tika nga kotala ba film na tika nga kotala ba théâtre ba congolais oyo. Mais à travers les missions on soit ko révéler biso ba biloko moko boye. On s'appelle ba promotion film. Ta façon de parler na ngo zo sala musala na yo. Tu sens que non, eza juste plus injustice, jalousie ozo régner na kati ya batu. Ba olinga ko détruire mutu moko. O pa zo sala musala kitoko. Sko to lobate. Mais si tu as oui, ça va. Internet est une polémique. Et là, comment est salemi qui côté si la salle qui sortit médiatique, et là, on dit malunga lubaki. Et bien, mais ça qui sent ça vraiment, il y a artiste, il y a muto à edikakama, c'était tolo bangote, tokanga munoko. Non. Comment est-ce que yo artiste au bimolobi que non osa la mauvaise souvenir te? Or, début na YouTube, ton père était là à Koufaki déjà. Et nous allons appeler mauvais nanina yo. Toye to lo bana basens que non, ata année prochaine na beta ki babe. To mona ki awa nani, c'est 36 ans, ceux qui 38 ans ya nani, ya quartier latin. Kofi basalaki nini? Babima ki na Cindy basali moi live na TikTok et voilà et même qui ba polémique. Mais il y a eu des gens au babima qui va écouter les médailles. Non, 38 ans, ils sont belés. Kofi Aninga la kisabiso ba trophée o ya zo qui a expliqué biso que non na ane boye quartier latin boye apesi biso ta histoire ya quartier latin tia comme à 38 ans. Et keneki que non batu basali nini batu bakena ngona na que non ba pesi ba vie na bango. Si tu as vu, peut-être que non, il y a solo tant qu'artiste, il fallait qu'il y ait un boya. Parce que nous sommes des humains, il y a les hauts et les bas, toujours. Belle-vie à Bima, shalom, bandeko, focus, et même la belle-vie, problème. Elle n'était même pas moutako Bima, mais c'est que non, entourage, Bima, on dit même un mot. Parce que trop, c'est trop sur les réseaux sociaux, na kombo na yo. Loko aza mutu anatira koloba na ete abimi kaka focus na zo kana yo mone komi ba style lango ba life awa ya shalom focus abimi koloba ni e koma ki moquerie siko biso na part na biso soki to moni défaut moko boy to moni défaite moko boy bo sepela nango ya koloba keno ba corriger peut-être que ata ko sa sous sortie médiatique ayebe loko koloba artiste il faut ndima critique. Loko apenga ma BBC na lobaka no numéro na ngeza wana tozo sala musala ya koloba. E amoko pe okyo cracher be beti pe biloko moko ya kitoko te et sepeli sibinote bozana droit na ko ya ko benga mama BBC na privé mama BBC place ono kenaki mabe na mutu na oyoka. Na sana bezo ba critique na bino po na bongisa musala. Siko ta mutu asali mabe to loba te to banga. Mais non, il faut ko yeba keno za monde ya YouTube, za monde ya réseaux sociaux. Tant que baza pas personne publique, il faut pas zéla. Critique, il y a bien à mabe. Kofi Olomide na 38 ans na yeba sai kaka mwana ni sortie médiatique bo ba oyema na bango ba yembi pour na ko passer kaka nini na il y a 38 ans anniversaire na bango. Mais il y a eu des gens ba fan ba tumususu ya critique ka nenge zalaka non Kofi pouvait peut-être ko bima à l'obeli biso de nani à sali biso mwana ni moko briefing ya nani ya quartier latin à la kisi biso peut-être ba trophée à Zoa et voilà.
ba disque oya zoa. Est-ce que tu critiques te? Non, il y a des critiques et insultes. Critique et insultes. Critique par contre, et que Sungane Moutou peut-être que non a évolué, a changé, peut-être prochainement a ébané au Kenango. Ce qui Moutou soit critique, il était baso fou la kaka, yo baso bayo, yon de bien, yo bien, yeba que nous a bien été. C'est pas là où yo kaka critique, pour bongi sa sous moussala. Kapa chaza na ye naître. Tant que nous avons conseillé à rappeler Malika Zala naître boy boy biso nyonso toyebi Malika tant ba panzala ka bango nyonso na équipe na bango na yaba ezaka ba équipe soki ndika soki nini boy tango indela ka bango wana akoma ki close na nanani na Kapache d'un coup kaka a changé de loi comme ko balukela pe belle vie oya côté le makeno le paix que tu m'avais donné na oké rozo sango na parquet. Et sopio li soye ko ba keno ba mama nga bobenga kingai na yoki bino bolimbisa ba fia ya nani ya internet bo respecter mon bali nanga mon homme il est à respecter ma patati patata mais obosani keno yo mutobima oya ko vanda ya ko ba keno campagne de déstabilisation tu as envisagé ya ko déstabiliser ba tout moko boye mais nzamba permettre te zongeli yo tu n'as qu'à comprendre c'est tout. Siko bo linga batia sikoyo nani ye Malika na Kapache na zizani parce que ba mona ki kaka Kapache na nani na belle vie. Bon mona ba biloko o mama BBC na yaka ko bima na faire voir bino réalité vérité. Malika eza retour ndo zui. Tango komi kaka mon mari mon homme inom. C'est-à-dire que non tango za kaka na émission na kaka inom. C'est-à-dire que non na mariage no kuna e boujaki. Mais il y a que nous avons ko bimo vandi pour ko déstabiliser ma vie à ko déstabiliser ma campagne de déstabilisation ya ba artiste et comédien. Parce que avant de déstabiliser on nous a maintenant na beti on na yo moko nan. Na sungio que non au réfléchir hein? Est-ce que na fingia na sungio kaka au réfléchir? Bon mon na Poutine na mutute. Ça c'est la méchanceté. Po bino bolinga ka Poutine te batu nyonso balinga ete ezala bongo te bakutani na fête Poutine déjà asomba ka ba robe na ya ba tournage ku n'est pas Kapache bo bebi c'est la Poutine bo bebi c'est la Kapache musala te Kapache elle est pour tout le monde ce qui est Malika peut sa position na SL. Abosana ki keno abima ki alobi keno campagne de déstabilisation. Siko campagne yango balukeli nanu ye moko siko bomo na keno. C'est ça passe hein. Et ça vraiment passe. Alors la grande famille na komi nanga ko chité, je crois to solo li émission nanga na kotisa ki wana bandeko. Bochana c'est mais fallait qu'on a ça langue parce que nous trouvons on dirait ça moins injustice moins boyé moins intimidation moins boyé on va Poutine azana batu pembeni na été boya ka po attaquer na mi benda na pembeni ya Poutine jamais les kate santa mutombele wana tojali tojali penza. Alors tous ça wana lisusu na pourquoi pour na 13e épisode na biso fort possible peut-être aussi la lelo Tobete la paix Poutine maboko et après wana dessert ezangate toujours et pas maman BBC après quand so botali film kuna dessert bokiti ba kotoyo et ça bien on est ensemble c'est-à-dire que non bon moko toujours biso nous soutenir Poutine et ça bien. Je vous aime la grande famille, bon week-end, bisous. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure dans le monde et partout au Congo, c'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso.